nde Chabo. Comment ça va? kasi na tie boye Chabo. boye Comment ça va? oh chéri obisinga na tie na tie boye. On a liboko. Chéri. obike position na linga ngo na tie ka boye eza ya sika. En bon? Position sika. Hein? On. Na tuta na kisha. Hein? Na tuta na. Yo, kitana maboko. Kitana no maboko. Na obeto te? Na zobeta ote. Chabo. Ça c'est quoi? Na tuta. Ça c'est quoi? Na tuta na kisha. Oko tutana? Oui, na tuta na ki. C'est vrai ça? Tu dois quitter escalier na dessiner la tuta. Ouais, escalier moi. C'est pas facile. Basila bazana escalier pas na bango. T'es pas yana maman moi. Ah. Mais soki na tali bien oyo eza mbate betamaki yango mbata te ya solo chéri na okosa te eza mbata te ozoloba ya solo naoba mambo solo na miso ya nzambe na okosa te ozoloba ya solo naoba ya solo na obeto te kobanga te solo na bina beta oyo luka na boma yo yo moni yo etikali mokie na sola na papa na mama na kili nazwa décision na ngai taki mobali mwasi atambola ndenge yo ozotambola te na kolingo ndenge nini yebisanga nasala lelo nini mpo ndima ngai mwasi ya moto vuma lisu boye natutani mpo olinga yo ondimelanga te nani sikoyo bando ondimelanga chéri confiance eza te nalingi yo na motema na ngai oyo ngai nasalaka ata mosusu moto mosusu akoki osala yango te biloko bandeko na ngai na poto lokola banansi bwakanda la fia nord azotindela ngai na opesa yo ngai moko kutu ata mosusu nazangi pantalon mais yo oza na bajine ebele baperpète biloko bilamba basi babodi tout nazopesa yo nazosalela mpe babesoin na yo tout oza nango mposa na osalela siko olingi nasali mwasi ya motu lisu comme ça obengai ngai te pourkoi oyebisa ngai chéri natutani natindo na hôpital nayebai te so nalamuki evimba bo chéri nakanisaki esila mpo na tiai glace chéri na ngai nayebi yo très bien siko ozondima nga te le problème c'est quoi soki ozalaki malade polingaki obenga ngai chéri suis malade mais ngai natindo na hôpital ozwi traitement mais yo oyebisi ngai eloko te tovai na yo liboko ekomi boye position sika est-ce que c'est normal ça? Naza malade te na oyebi so naza malade ndenge na malade te. Molobi oza malade ya lisu te. Na tutani naza malade te. Na osala ndenge nini ma chérie? Pas jusque là. C'est que yo zolinga nonga isu. Nalingi yo nalingaka yo. Olinga isu. Mais makambo ozosala ezosepelisa. Obi kolo zaka lelo lobi puani. Papa zai. Baza na bango te. Bakia. Babimai ba na mama. So bolingo eza surtout mono lembingo ebisinga kana vana nga oleba no tuko okusanga mutema passer nyoso confiance nanga oza nango te dalo bano oyo te nasabo oyo te ngande mutu na koyebisa aussi ça ne va pas oyebisi nga so oza na posa okoma na liberté moko liberté soit déjà liberté d'expression osa nyoso mutema no elingi so oza prête oyebisi nga na tiki yo ngai ouais na yebisa yo na tiki yo et puis na yebisa ke na lingi souté pona nonga zo nabenga na noko okumisa papa Gabo boutique Jennifer on est comme ma ben problème na biso mbale si la jamais ka biso mibale faut kota ba dernièrement atona na promo kwa muke obengi Eric Lucas oyebisi wana na kipaki te ovandi so bengi Jancy Lucy oyebisi le même problème alors papa Gabo succès en tout cas papa Gabon na ba problème mon photo sur mais so na komi na ndako na ocha imité na benga pona mwana na oyo miracle toujours comme d'habitude. Merci beaucoup. Ndo zuye c'est quoi? Ozwini. Allô.
nazonga nde kuna tima mako insiste te mpona oya te oya te nga asi nabalaki na mwasi ya moto jamai nakozonga ndenge wana tolandelaka na bapriere osoki naketa na église epa pasteur. Merci. Zigoro aza kati beza te. Nayebi te ndika aza te. Aza te ndeni mutuka eza boni. Naoyeba ndeni naomona te naoki mongongo na ye te miracle bona obomboloke Zigoro aza nda. Bon mbali no aza na nda oyeba te ndeni. Libala ngo eza ka libala mpo bomona na ndako ya libala ya jour wana tojongo nda bengi ngai atuna ngai yo ngabi aza na eka ndenge wana mais tozosambela kaka Serge premier ko to bandi olela na telefone ngabi ya biso so passe eleki na motema siko tosani biso soki na lande nanga jojongo nda imene makambo esuki ya ndekumelinga boye Serge balimi kuta bisenga binanga ya maîtrise 3 azala kaka ngali pome ya te kasi yango nazomona mikolo nyonso naza tala mposa ovana na ndako ta neti leo nabaki na oya olekisa journée na ngai mobimba awa oconsoleta ngai na telefone nyonso te bapela motu te telefone epesa ebokama na oyeba te sali mamede auti obenga nga abisanga so nakomi na bipe ebosolola naozelaka abenga sali mape mikolo obenga nga te abi abengi jour ya telefone esoni se sire ozaki nango pembeni te ya leo bolamba nini nakota nasalela bino ata mwa vite osali kutu bende oyebe Serge Baguette aza wati papa archange papa archange aza wa ye na ememba malika akufela ye mwana me akufela ye ndeko na mwasi aza mpe awa kaza pataki mpe abenga yenga jour wana bisinga aza so afrisita ko mobeta awa loka baoya boye yo lamba kaka onzo olamba po balesanga bien mpona ebe ete ndini oyebisa bango na olamba ndenge bifungula elongi ko ozalaka mpe na elongi esengo motango nzambe omona oza na esengo ntango paster azoya azotiaka maboko ya eke nango bien kaka ememba ememba pa ye si ememba papa na bebe Zigora aza wa oui ok bon il y a pas de problème azali chéri nayebi te aza na ye ok abi Zigora oui naza na RDV mon ville eza moins urgent na face ambassade ya Belgique Zigora obwaka nga ata na kwana mpona ozwa taxi mpe na Kevin miracle obaki topase journée mombate nakesomba biloko otinga ndeni olamba ata biloko vraimen ye onabi nakesomba biloko biloko eza te chéri ye wana kuna aza kuna ota voiture Zig dis naza un rendez-vous mon ambassade à Belgique hein? Ok en face nango tu me donnes 2 heures de temps j'arrive ça va bon maman aide à côté d'accord non babengaka siko eza moins urgent j'arrive ça va non donne-moi 2 heures écoute nasali yo quelque chose à manger hein nani miracle on accès biloko eza na table on eza ye donc simisa yango déjà hein écoute tala regarde chérie non on a une histoire on va ça la écoute Pechanga il y a ton téléphone qui est là na ba oreille wana ya kiti hein nazo benga yo comme ça je te dirai quoi ça va.
Ouais, papa. Boni, papa. Kimi ezali? Kimi ezali. Bon, tongo boyi. Obi midi wapi boni, papa. nautaki pa Karine Manisa grande sœur nanga autaki Londres yango nakenda kotala bango yango nabi te nalekawa namona miracle soki azala Miracle awuti obima kaka tongo awa mama na ye moto atindaki ye mpo nani mama kulutu na bango adolo nianga azalaka na Londres ayaki yango mama na bango atindi bango kaka atindi ye ni tongo mpo bayi nzela moko na Espérance balonga mama na rebot kapel na jememaki manga bayi nzela moko akeyi mpo akutani na bango akamata biloko soko fanda ko ukufanda te papa soko te papa kamata tika na yo vraiment na ovanda te poni naza boye naoketala dengi maya wa bave na biso munga fula o dengi mayalo ye camarade jibe piano ouais bon bazala na jibe piano papa chéri nazokende kuna mais papa malheureusement je n'ai rien nga nalingaki ufanda uzile ye mpo akuumela te epai ya Espérance balonga eza wona njili nani nde problème ya te ayebi place tokutana na njili na quartier 4 Niklete Matondo leka ya Nancy Bwakanda tokutanaka naya wana naza wana likambo eza te soka ye nakoyibisa ye mama aza te namoni mpe mama te yayi nazoluba te leri na ye ya kokamata mapa se ekoki alali aza kolala c'était c'est quoi ça ni où tu es il y a des ici là ça va problème sérieux mis sur les hommes pour nous après c'est le canapé pour qu'on a passé oh on voit que la reine vraiment hein et là on est non pour ngola nandeni na tongo na yepa na bino sati olala ki wa na uté pas ici il y a des ici là ça prend ma mise vraiment moi c'est camarade nanga uto bala mtako aider ya zati obi que si la mtu ne saka bien te soki nga na salite na salite vraiment maman ata yo moko voix intérieure na conscience na yo ezo reprocher ata na eloko moko te limbisanga mbala nga mpona bengaki yo te nayebi soki non olala na ndako te limbisanga reconnaître yango obengaki ngai te ça normal te finalement nakoloba ndenge nini maman nabi ya sexe oyo osambisanga na miso na balabala mais bolingo yango nazolela nazoloba nazopesa conseil navandisi yo nazoteya yo na memo mpo basali na nzambe batyo maboko bien nini chéri nanga vraiment oh là oh là oh là oh là oh là hein bavivaka ndenge nini
na mwasi na memo na douceur tendresse caresse na pesa na yo siko olingi ya kuluna nakoma pomba yo bongo na kuluna bon siko amelo siko ile uzosanga place kozala na confiance na nga te mba na nga ata na biso eloko ndima nga te ezaka nini c'est quoi oza mwasi na nga nalingi yo mingi mwasi fo yoka o mobali nazoloba mais o nga nazoloba yo ozosala yango te mo nazoloba trop te bato lokola balonde nzimbi bango bazala na ba Jean Ndinga M25 londe nzimbiko oui alingaka ne couple na biso voilà kasi bongo tokolo ni kokabolanga na yo le problème c'est quoi bébé je t'aime beaucoup Moi na aussi, je funa t'aime, yo chérie. omoninga nazalaka faible na makambo bolingo yebi so nalingi nalingaka mbala mona komipesaka corps et âme napesa epa na yo le problème c'est quoi pesangaki moi valeur moko bolingo déplacer chérie na déplacer na kebo ça fait du bien aussi chérie naza place boy chérie yaka place boy esalaka bien mais yo ke yo lai na ndako te nayebi te nakoma na ndako za te tokute no siko na nzela promets na miso ya nzambe mbala nsima chéri na bando obenga ona yebi soki non abimi pardon vraiment se déranger te na sololi na maître tirbo na lwanda na bavie mandela ye mpe depuis nasengai mosina ekabe loti lelo vraiment te ezala tranquille ayebisinga bazoprépare cadeau moko mpo na mariage na biso okozwa te idée te estce oyebi ke yo oza en voiture chéri mais chéri en tout cas elo moko edécourage nga vraiment nini yango susu nauti na ndako epa yebisinga mbaki alobi eloo mosusu bazobanga yo C'est comme bebe si- osilikaka nde mabe yo mama papa préféré aposa yo papa alobi ozalaki a odeplace mwa moke comprendre yo ye azobanga te ayebi comprendre ye oyebi ndenge papa abangaka oyebi ntango yo sofaka mabe na yo olembisaka ngai na stratégie okozala kilengi litoto kutapesa yo bone ezala fo ozalaka na confiance na mwasi toso oza na confiance na nga te nani ozala na confiance na nga nalingi yo mingi nalingi yo ma mingi so moi nazoloba boye mpo nalingi yo so nalingaki yo te nenge naloba boye te sikobini tokendako ndeko bofungolani matoi oyoka sango ezoleka mpe bien te na mbongo naoyaka na omelaka baji okabelanga bambongo noza esengo te mama noza nanga na esengo te yo mwana ngo oza esengo te esengo nga noza nango na ozwela ngo ape naomela na ngai te omela te mobali ona ye te soki alingi nini soki alingi nini nayebi te mama akomavandaka boye mama nawa nde na osala te nayebi te mama Bon, de toute façon, on va voir ce qu'on peut faire. Hein. nga nokina nga makadi oyo kapama mefa ngai wakobosanga makambo mama nayebitila esala nini yango mo eza nde boye bana weneza boye nayebitile ngai bana nga selibate mama mona ngai moko ya mwasi nzambe naolemba te butu moi naolemba te nzambe eza ndako ngai nakekota kuna ndeni nga naza mamakatisa ta place wana te mpona nakota chambre na yo nasala mama nasala nini tuna nasala mama koletanga bilamba nayebite sowana sukola ngai zuti osa ndeni sikomanga kolela boye navandi kuna mosusu eloko olekitaka suti yabi mwana nga kuna aza na kimia te papa zibo boye vomana ndako papa Mais qu'est-ce que tu veux que je fasse? Je n'ai jamais été un Jésus-Christ pour faire un miracle pour moi Nabino Abona. Je ne sais pas par quel miracle tu n'as ça. La fille elle a stagné dans ma maison. Le quoi statimo na somba donc ici maintenant dans ma maison à ça comparable na ba split na ngai à ça comparable na liste na ndaku. Je te dis la vérité, elle fait absolument rien dans cette maison. Non, dis-moi ngai na yo remplacer moi nanga parce que tu es là. Réponds à ma question. Dis-moi, tu es venu remplacer ta fille? Peut-être Norio Kayo? Mais Bozo Zelani, il y avait des messages en défilé. Bozo moi, je suis fatigué de votre fille. Nalembi. Avec les 5 000 on a payé ça comme caution. Tout ce que je fais comme dépense à mariage, n'a payé ça bino. Je vous ai donné ça gratuitement. Et toi, faites attention. Hein. S'il y a un problème dans cette maison, il ne faut pas aller appeler ta maman. Mais je te dis la vérité. Soyez pour remplacer, dis-moi.
Et tu connais ma mère et Bakata. Mais Mais elle est là, Azoyo Kenayo. Azoyo Kende. si vous balangez, si vous avez le côté de la moto, on sera la vérité, si vous avez un peu de dire. Ne salut pas. Ne me donnez pas olakaki ngai ete le sceptre ne s'éloignera pas de Juda. Ngai lelo nandimeli mwana na Yuda, monisa ngai nzete na na bokonzi. Nasengi bikamwa sala lelo naningi namona batami wapya lelo nasengi bikamwa yonde yonde mubundisi ya motema nalingi namona solo kulela eumeli pe mingi shilomo banya tembe papayo ngai yango pe bokokisi posa na bino moi te papa moi ezate sayeka to toye koteka ye papa toza na confiance ya nzambe na yo ndenge tozaka na confiance ya pasteur Sela Lutumba ndenge tozaka na oya yo ndenge tozaka na confiance ya pasteur Mamona ndenge tozaka na oya yo ndenge tozaka na confiance ya pasteur Soni Kafuta na mwana ye Logos Kafuta Logos Soni papa confiance wana yango topesi yo toyebi ngolu na yo oyo ozaka na ngono elongo na pasteur Medar na bengi Logos Soni na Portugal alobi buke na ye kuna loboko nzambe kusala papa so na ye na mwana etaka nga tata na ye na yebi valeur nzambe na sala mutu mabete na kukere pe na ndako nganga te po mwana oyo abika na ye kutika na maboko ya nkolo eloko mutuya na retenir na maloba na bino ezali bo reconnaître que epai ya basala nzambe nde makambo malamu ezali te vraiment aboyo tike panganga te awa avandi elongo na bandeko mosusu bomoni awa baza te na permanence bato nyonso baza awa bazaka na problème pa yesu nde tozwi lobiko na biso frère papa bokende otiki na maboko ya mosele na nzambe problème eza te soki boza na eloko ya kotikela soki boza na makoki boyaka kotika atenir saza papa atekala esili biso tukeye boyaka kotala ye ekozala malamu esili batarete baza kolamba pondo olakaki ngai ete le sceptre ne s'éloignera pas de Juda. Ngai lelo nandimeli mwana na Yuda, monisa ngai nzete na na. Ça va chérie? Pardon. Ah, quitte ma beaucoup bonne. Qu'est-ce qu'il y a chérie? Parce que c'est que je t'aime beaucoup. Eh bandi lelo. Quitte ma colo bonne. Succès. Moi sina mobali so babandi basuka nani. Tika na nunga pardon. Nazo bongisa ote. Na bien moi sina mobali so babandi basuka nani. Basuka nani? To banda nini to suka. Te bobandi na bolingo bo suka nani? Na mariage, bongo yo lingi to suka nani chérie. Basuka na mariage. Biso mbali depuis to banda fiancé ça déjà combien de temps? Le problème c'est quoi bébé? Tu as tout ni question. Tu sais combien de temps? S'il te plaît, je te réponds non. Le problème c'est quoi? Au moni, tout commence par 0 pour tout comme à 10. Tu vois, Pinabi, attends, d'abord, je parle, non, chérie? Ici, na camarade, na kaka lobby, même pas 3 mois. Dès là, on ici, là, on a le présent, on a pété dans ma bouche. Écoute. On a 3 ans, on a un fiancé, bon, je vais te dire une chose. Yanine. La vie que vous avez appréciée, tu quoi, envie à rabattre, tu es sur mon ici, la vie, on a payé dans années. C'est comme si tu banda kala. Ici, la bandika lobby, elle doit bali. Tala, c'est na baye yo. Écoute, le problème c'est quoi? Na yebi souci na yo, yo ka bébé. Na yebi souci na yo, iza na yepa na bino na bala yo. Le problème c'est quoi? Même ande konanga,
na sola na bango Mireille Bolem yaza na ngola na Rita Bolem baba ba otindelanga ne fiske na esi bango na linga na ke présentation et pas ba miracle bolukelanga ne fiske na zozela ba ne fiske soke ye na yepa na bino est-ce que na lobi na be mama na ko lingo ndenge ni na osala ndenge ni chérie hein s'il te plaît longola na siko ozo imaginer na lo ozolo po balanga il faut Mireille so Bolem atindelo mbongo sikoyo koma na ndako na biso so tongi tolia il faut Mireille atinda mbongo Mireille aza na famille na ye aza na makambo na osala akuba no vanda atala ka vi na yo te luka msala olingi te so bandi ko latela ngai onde muta malonga boni boko succès na lingi te omonde za la lingi osute na baye yo kende sala vi na onga pena sala vi na ngai libérer vi na ngai miracle ozolo banini na lobi boya succès na lingi olisute omelini namela liboso ni namelaka o namela oyebi olieni ba question onze ani chérie ezani ekomi je ngana ki yoke ezani te nazo tuna oni makamuni nozo na bila lingi olisusu te okoyoka te tika vi na ngai na sala vi na ngai pe sala vi na yo na lingi olisusu te loko yo yaki na vi na po o sala o faire chier vi na ngai nazo sumbali musute kaka yo au juste 5 ans yo 6 ans yo vi na nga mobimba tina okoma koko tozaka na yo no tobala ni te na boy raison na eza po tobala ni te na bala lingala chérie pardon s'il te plaît pardon chérie s'il te plaît tika na nzoto ko succès tika na nzoto pardon pardon bébé pardon bébé s'il te plaît na fukami sikoni te loaka kende omonde na fukami boy na zozonga ndako na zwimbo na yo bala pardon omona kaka na mwa cicatrice moko ya moke a succès obenga famille na bino mbala poto obenga papa na biso ovandisa mama na biso oloba n'importe quoi nga mwasi ndumba lelo obikitisi ofinganga te omona kaka na zigura kaka moke okomisango tala monene omoni moto soki alingi yo mingi fo alengela yo siko so mwasi siko alingi yo suto sande naza mokumbi maki nazomema lokola maki soki natiki yo kopaswa siko nga na boyi memanga ata lokwa madesu yoka pardon chérie kokende te pardon komi koloka te pardon chérie nabi mama pardon yoka naloba pardon bébé s'il te plaît loba kasi nalobi boya pardon chérie yamba na appelle nange tali yo tika na no pardon yoka siko naza condamné la kiti yoka ngana loba te loba nini fongola motema na une décision à partir ya lelo miracle ngana kobala yo nazoluka musala nazobeta porte partout yoka via mwana mobali pardon chérie yo po bala mutu foka obeta ba porte obenga Angola obenga Londres obenga wapi na boy la vie c'est comme ça demandez on vous donnera cherchez maman ngai succès tikanga bandeko tikanga oza koloka te boni oboye tikanga yo aboya pote bolingo oza ngela makasi muta boya boy s'il te plaît nini s'il te plaît une minute na bibo yokela maongo eza ya nini tala benga sundingo mesala benga Laetitia Mukango yebisa kende eza boye miracle boyinga benga media medina yebisa bango keno miracle boyinga linginga sute na comme na mbale malonga ozo dépendre na famille te azo dépendre na ye moko Laetitia Mukango wana ozoloba pesa yo conseil na Patrick Mosengo pesa yo conseil Patrick Mosengo na la patience paye bakolinganga na vivre na dépendre na mbala azo dépendre na famille na ba voyage boni boy soki lelo nawe liboso na ye maboko peto nakoluka nde nzela ya kimia molimo nange kotamwinda ya solo naboyi nzela oyo ebongisaka moyo naboyi na ngaye